L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Mon départ. Zoro R Koki mbote na biso bandeko tolandaka émission na biso to bongisa libala R Koki R na biso to bongisa libala chaque mardi, jeudi, samedi na dimanche à partir de 0h30 benga papa benga mama to fan na biso na studio boso ya télévision poto bongisa libala na biso boyebete libala ezali lipamboli o nzamba pesaka mais koyeba ko bongisa yango ba stratégie nini esengeli ozala na kati ya libala na yo ezali tellement important que ata soki libala ebebaki libala ekobonga avec facilité parce que oyebi ndenge nini okobongisa libala na yo et na kati ya libala tokutanaka na ba problème kilikili ba problème songolo pakala oyo koki kosala ke libala na biso ebeba mais soki toyebi kobongisa libala na biso chaque jour ata tokomi bampaka ata tosali 5 ans 10 ans 20 ans de mariage libala na biso ekozala toujours jeune. Voilà pourquoi maman Yvonne ayaka na bandako na bino mardi jeudi samedi dimanche à partir de 0h30 pour na kobongisa oyo ya bino mabala na émission oyo. Mbote maman Yvonne. Mbote madame. Vous êtes madame. Madame. Alors to sala nini poto kende na lombango ba téléspectateurs ba fadi baza na besoin ba bongiso ya bango mabala. Nini to sala poto bongiso ya biso libala. Tout ça, il faut tout bongi libala. En tout cas, il faut tout bongi sa chambre. Il faut tout bongi sa chambre parce que mingi na kati ya centre de recherche et de traitement de maladies par la nature tolobaka libala les chambre. C'est tolobaka 90% ils na kati ya chambre. Onyo se tikali eza na ngokaka ba fantaisie na ba makambo mosusu. Mais mingi libala eza na kati ya chambre. Soko obongisi chambre te, obongisi salon, obongisi cuisine, obongisi mais chambre soko obongisi te mademoiselle ayebi ke kala tozobala, il faut obongisa chambre. Non linga to limbola yango malamu parce que eza na ba marié mosusu surtout ba baza ba jeune marié soko ebisi to bongisa chambre ya kanisi mara mosusu. Le lenge ningi sengeli na biso ko bongisa chambre. Il faut d'abord, moi, si abonner Internet, Internet, le bagage sexe. C'est ça, chambre. Mobile, il faut abonner ça qui mobile n'a pas abonner ça. Parce que tant que moi, si na mobile, balingani, et l'autre tout à fait à la moté, mais tant que moté, mais autres, tout à one des sentiments, to bengaka. Tant que sentiment et zoya, il faut bas sangana. Mais ce qui se passe côté moi, si 0, côté mobile 0, on a les balisate, on a pour boire les années. Il y a un des tozo le bas. Sur 100%, libala est à chambre. Il faut que vous ça vraiment chambre sur le plan sexuel. C'est ça. Alors, ceux qui te le disent, tu bongisa libala. Tu koki mbala monte ko lobela makambo ko bongisa libala. Ceux qui te yebite nini o esala ke libala ekufa avant to bongisa. Mingi au moins ceux qui les lo comme on attend moi sina mobali babalani ba keka boy 2 minutes au moins libala ekabwani. Soko landeli au moins na mobile na ngaza na kama sexe mukuse. Mobile na ngaza ko kanga na chambre te. Par exemple na opé exemple moko ya grand frère na moko abali pas même 6 mois to bina qui vraiment to sala qui ba dépense pas même 6 mois na moni ba de kufi. Moi si fallait qu'il y ait biso que ezabo même ceux qui basi ba yebi mingi. Au moins na kali mbala moko ya bimisi bilo kwanda va lobi mwana bino azaki na kati fanga. Oyebisaki na ayebisaki na ye mutu te. Yango nde na lobaka boye avant okota libala. Avant boza la ba fiancé pour que de coper sa dot yaka nanu pa mama Yvonne azalaka wana pona kolakisa ndenge nini ya kobongisa libala poso kokoti na libala ekabwana te tantine nazo ebisa yo makambo ezebele na ba jeune couple. Je me souviens un jour mususu garçon moko aye azolela maya misu na tunye nini ona uti ko bala ça fait 3 mois mais tant on attend na kati ya acte na mwasi na ngai na lingi kana verser boye mwasi na ngazo ebisanga on dirait ozo sala musala malonga nzoko zo changa poa pamba c'est que parce que déjà na po ya libale kufa c'est que eloko ezo sala lelo ke mabale belé ekufa ezali ka moi sexe kaka ba gente na sina yamba mama ya 62 ans ayebisinga lobi na boma libala na ngana mobali na ngai pona likamwa sexe siko na zui papa moko boye aza na 65 ans siko ngai tellement que na kati ya ndako na ngai nazalaki lisusu na ba sentiment na te likolo mobali na ngai siko na zui mobali mususu sentiment wana eza te ifuna ya koluka sentiment c'est que eloko oyo ezoboma mabala mingi eza ka sexe eza ka chambre akosa binote okomona mobali divorce esalemi soki bokoti na mozindo nango
ezaka likambo ya sexe yango nde biso na kati ya centre de recherche tolobaka tobongisa libala il faut tobongisa vraiment libala. Maman Yvonne tokende nanu mokie côté sexe mpona kolobela mwa mokie sexe ya bapapa nayokaka mibali mingi balobaka ke kozala mobali eza kozala na sexe monene to molai nayebi te est ce que yango mpe ekoki kosala ke libala ebonga yango nde cause yango nde cause mobali nyonso azwa d'abord lati na ya mesure sexe na ye soki eza ya kotelema atala il faut ezala 16 17 18 soki eza moins de 15 eza 13 12 14 yebaki ya kosatisfaire mwasi na ye te comment omoni ntango bazosala ntango mwasi na mobali bazosala rapport il faut mobali afrotaka na kole ya mwasi ntango azofrote kotuta te me kofrote kaka ntango azofrote nde ozomona ke mwasi azobanda omoni mwasi azobanda kobalusa misu azomona ke sentiment onga nazoyoka oyo ezakanga moko nde nazoyoka ozo comprendre sika azomona ke bilengi ongai nazoyoka awa moto mosusu azoyoka yango te mais soki mobali aza na sexe mokuse sexe mokie mokuse akosatisfaire mwasi te parce que aza lokola azonage ka likolo yango nde nayebisaka bana mibali ebele bazwaka lati baproduit eza na centre de recherche baproduit ezali ata bapapa ozomona papa mosusu ntango azokolo omoneke bainfection ekoli ya sexe na ye ekomi moke ekomi mokuse toza na baproduit eza wana mpona kokomisa yango ezala normal mpo mabali ekufa te likambo ya sexe wana eza fille moko nalinga kopesa yango baexemple garçon moko aye na enveloppe asa komeli famille ya mwasi ke non il faut na ya kodote mwasi alobi non lokola opesi nga namoni ke vraiment libala ezali tomekana akitisaka pantalon boye mwasi alobi wapi nini yango lingo ya kobala nga nango oyo kaka nde ozoya kobala nga nango eloko eza te mbala moko fille abwakeli ye lettre wana namoni garçon na ye je pense ezalaki na 2015 aya alobi mama Yvonne tala likambo nalandi bino na biso tala likambo boye natali sexe na ye nandimi nga papa ata oyo kobala mwasi te ata obali mwasi aza d'abord vierge nano ayebi mibali te ya boye parce que musa nota bona omoni mwasi ezaka age moko sentiment ya mwasi yaka malembe silaka pe malembe sikoka mwa eloko yango mokuse boye pas même 12 cm okende kokotisa yango wapi akoyoka elenge ya libala nini parce que elenge ya libala eza ntango mwasi mobali azofrote wana mwasi mpe ifo aeshakile ezaka mobali te fo mwasi mpe abimisa mpe mai na ye ntango azobimisa yango nde elenge ya rapport sexuel soki oyoka mwa eloko wana mokuse moke moyen ofrote yango na kati ya sexe ya mwasi eza libala ekokufa. Maman Yvonne na centre de recherche avec des produits naturels kuna epa na yo boza na baproduit oyo ekoki kosunga bapapa oyo baza kose retrouver na baka oyo ntango mosusu naturellement abotami sexe eza déjà molai te eza déjà monene te et dû peut-être na poids aussi à perdre valeur ya sexe na ye ou bien eloko mo ekomeli quelconque est ce que oza mpe na baproduit oyo ekoki kosunga bapapa mpona kobongisa mpe oyo ya bango mabala oyo eza centre de recherche et de traitement de maladies par la nature tosala émission tobongisa libala ifo tobongisa toza vraiment na baproduit très efficace oyo ekozongisa sexe ya mobali normal mais ezalaka badefo mosusu eza na circoncision eza mobali mosusu oki basali circoncision bien te omonake musuni wana ezosala ke développement ya sexe ezala bien te en tout cas toza na baproduit eza wana soki aye totalaka bapapa baza wana bakotala nga vraiment na respectaka mingi nzoto ya mibali mosusu tala kaka toza na bato atalaka bayokaka soni te batalaka soki ke basalaka circoncision mabe toza na façon tokosalela po ye mutu wana ekoma molai soki aza mokuse toza na po soki eza moke toza na baproduit baya na centre de recherche et de traitement de maladies par la nature toza mosika te toza vraiment mosika te toza tout juste na boulevard Lumumba soki oleki pomba tete kita nde tozokende shell ya de bonhomme soki okomi kaka na siège ya palu okomona école mbuku soki okomi kaka na école mbuku wana bamaison oyo ezali na se wana okomona bakomi centre de recherche et de traitement de maladies par la nature référence na biso ezalaka palu toza na bâtiment ya école mbuku nde référence na biso toza wana yaka papa mitala sexe na yo yaka
ekozwa solution. Et bon maman toloba nini avant tokota parti na biso basi poto sola pe na ba maman mokie pona ba papa oyo baza na kati ya ba mabala na bango azali na ye na sexe ezali normal eza plus de 15 cm ndongo uti koloba wa mais esalaka eloko te moteur ekufa catalyseur etekama tuyau d'échappement ezosala désordre. Merci beaucoup. Omoni mabala papa ebele na ba jeune ebele eza kozanga koyeba eza vraiment kozanga koyeba mpona koentretenir nzoto na bango sur le plan sexuel. Lelo toujours kotali faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, impuissance eza maladie te. Eza basigne oyo ezose manifeste ke na kati ya nzoto ya papa oyo soki na kati ya nzoto ya jeune oyo maladie eloko moko ezali pathologie moko ezali. Lelo ba jeune garçon bazomona soki amoni ke moteur ekufi ye il faut kende koluka kaka basa te soki mutu ke pelite ye il faut aluka kaka carburant atia lobi lokola mutu ke pelite c'est quelque chose à la carburant mais azo yeba te ke air moko ekozala soki nini il faut kobongisa d'abord. Lelo soki otali mobali azalaki bien omoni akomi na ba problème wana ba cause ezali na lingi na pesa ba cause ndambo cause liboso eza infection. Madame soki mobali aza na problème ya ba infection ekomisaka ye d'abord na problème ya faiblesse. Faiblesse sexuelle c'est quoi? Faiblesse eza soki mobali akoti asali premier mouvement deuxième mouvement nano aéjaculé te alembi mbala moko na te tozobenga faiblesse sexuelle. Soki asali bongo a négligeango a quelque kaka babiloko alobi eza kaka hémorroïde nzoka infection des os liaye. Soki a négligeango ezo banda kolongola désir sexuel ozomona ke mobali aza wana ata mwasi afungoleli ye makolo ozomona ke sexe na ye ezo bouger te sentiment sexe kutu te sentiment ezate soki a négligeango ozobanda komona ke ye kutu ataki mobali yango ndenge ezalaka ta soki akomi atali mwasi ayoki kanda c'est que infection ezolia nzoto ya mibali makasi. Mibali faut bayeba soki omoni ke komina ba problème ba faiblesse sexuelle il faut oya d'abord na kati ya centre de recherche toluka cause mususu eza soki ba infection wana elie mobali ekawisaka ba semence na ye oto bengaka sperme ezokawisa sperme soit avant ekawisa sperme ezolia d'abord spermatozoïde na kati ya sperme parce que mobali aza na sperme na kati ya sperme toza na spermatozoïde. Spermatozoïde nde matanga oyo ebotisaka mwasi. La reproduction. Oui. Soki infection wana elie nzoto ya mobali ekendaka koboma oto bengi spermatozoïde. Soki o négligeango ezo kokende kokawisa lisusu nini ba sperme na yo wana. C'est que ozo sala rapport ozo mona ke sperme ezo bima lisusu te. Ozo mona. Soki infection pe ekomaka pe kolia ozomona ba testicule ezobanda kosala pasi mibali ebele ba se faire opérer au hernie pourquoi parce que testicule ezosala pasi akeni hôpital ba ebisi ke eza problème ya hernie or eza hernie ce sont des infections et qui vanda na ba testicule et bandi kosala pasi or semence ya mobile evanda na kati ya ba testicule soki déjà oyoki déjà ba testicule na yo et bandi déjà kosala pasi yaka kokutana na biso benga na ba numéro parce que soki infection pe evandi na kati ya ba testicule wana evandi ezosala auto benga ka varicocèle c'est que ozobanda komona ba mafuta ebandi kobotama na kati ya ba testicule na yo c'est que ebomi mwasi a mobali akomi vraiment stérile cause mususu eza bimelamela omoni ba jeune garçon ebele balingi tango za jeune garçon akota na kati ya ba pharmacie amelaka ba comprimé tango azomela ba comprimé wana ezo boucher ba nerf ba glande oyo commandera acte sexuel chez l'homme c'est que hypophyse na hypothalamus une fois au pomiango na ba produit wana et comme ko commander ka par ba produit wana tango azomela ngo pe yango pe ekawisaka pe ba sperme ozomona tango sikoyo mobali aza na problème ya carence ya ba hormone kati na ye ata sentiment moko te akozala nango lisusu te cause mususu eza diabète na kati ya complication chez un diabétique tozomona nini
impuissance. Nous avons impuissance partielle, nous avons impuissance totale. Impuissance partielle, c'est quoi? Et ça que mobali azo yoka sentiment, mais sexe na ye ezo bouger, mais azo ko pénétrer. Impuissance totale, et ça que mobali azo yoka sentiment makasi, mais peni na ye ezo bouger te. Ezo bouger te. C'est que ceux qui ont un problème de diabète, okoya totali sucre na yo. Ata basi ba traita yo sucre na yo ese kita. Ata sucre na yo ese kita meyaka toza na ba produit otokosala ki okoma bien. Maman Yvonne, est-ce que mutu azo ka sentiment te ko pe opesa sentiment na libala? Ce qui me doit yoka sentiment te. Oui, azo ka sentiment te. Est-ce que akoki pe opesa mninga sentiment? Akopesa mondeni parce que ye moko yo azo yoka moko. Est-ce que okanisi que ça moko abakozo eza koboma pe mabalo esengeto makasi. Makasi. Omoni libala eza tango moi sina mobali bazo sangana bazo talana bazo seka bazo se caresser mobali akoti basali vraiment vrai rapport parce que eza vrai rapport na faux rapport eza rapport mususu nde na uti koloba na ebandeli ke mwasi ayokaka sentiment malembe mpe silaka malembe ya mobali ezalaka lokola mbwa soki akoti mbala moko abwaki esina te lokola mabata lokola basoso bango bakipaka te siko mwasi soki yo mobali oyemba mbala moko okoti osali 2 minutes olobi nga nasalaka 5 coups te kuya liboso nde tokontaka parce que une fois opénétré par mwasi na yo omatisi ye okomisi na niveau moko boye après otiki ye après yo otikali après obandi olingi oya kosala non wana ye moko asi amikitisi. Tant que moi si moi quoi mikitisi, il y a que vous créer ba frigidité. Tant que vous créer ba frigidité par moi si wana, il y a que les balles pego. Maman toyo kaka makambo ebele okomona moi si na mobali basali 10 ans, 15 ans. Moi si ceux qui baillent la consultation, otoni maman, est-ce que réellement les balles na bino ezalaka bien ko yebisa maman Yvonne na okosote ba mbula nyonso na vanda na mobali nanga. Natikala koyoka vraiment elengi ya libala te ndenge basi mosusu balobaka ke nga mpe nabimisaka na ejakilaka nga natikala koyoka yango te omona mobali atali mwasi alobi me mpo nini oyebisaki nga kala wana te en tout cas yango nde nalobaka mwasi mobali nde apesaka sentiment na mwasi mpe nde apesaka sentiment epa mobali mais chose grave nazopesa conseil na bapapa oyo bazolanda biso nazopesa bango conseil omoni mwasi mpe aza na basentiment na ye nayokaka ebele mpa ba jeune fille ebele ba jeune mama ebele balobaka soki mama aza na sentiment asengi papa azoyebisa ye alobi okomi ndumba non sentiment ntango bozobalana sentiment eza ya bino nyonso mibale. Par exemple nalobaka exemple ya nga moko ça c'est très important. Oui nalobaka d'abord exemple ya nga moko soki naza na sentiment na ngai il faut naïbisa mobile na nganga bino j'ai besoin de toi mais parce que ça fait na basi msusu to lo bango bakoka kosenga mobile nzoto eza faute ya mobile parce que mibali ebele ba soki mwasi asengi nzoto azoloba yo na moni okomi ko tricher tricher te eza sentiment na bino kayo ndengo oyoka wana ndenge mwasi pa yokaka ba papa botikelaka pe ba mama ba s'exprimer na kati ya libala et puis na moment ya rapport ozo sala rapport na mwasi na yo il faut que tout na kaye est-ce que ça va est-ce que vraiment ça va tant ozo mona que ça ne va pas mais yo so éjaculé banda les choses ko caresser ye po sala nini ye pe akita bien et ça te que yo obwaki mais ye na no obwaki te yo tiki yo lobi ah ça suffit non yango ndo ozo mona que mabale belé tantine mabale belé ba maman belé ba yaka omoni alobi nazana sina tina libala wana te pourquoi parce que alobi po papa na biso ba maman ya ba 60 ans ba 55 ans ba ko loba pa na ngai ba papa soki ba maman balobaka te tango ba yaka na centre de recherche en tout cas bazwaka ta ya koloba bazwaka papa na bino azalaka soki kaka ye asimbi yo abwaki et puis atili ce qui osa posa na ya ko yebiso je suis fatigué. Et bon maman Yvonne topé sa conseil nini kasi na ba papa ba la dabiso to ko benga bon peu ba égoïste na marambo etalimbe c'est-à-dire que yeso qui a satisfait à se suffire mais à satisfaire maman te. Donc les amants ko ebelemo o ezo bo malibala. Alors pour na obongisa libala opesi conseil nini. Nazo pesa bango conseil que ba yokanaka ba pesa ka pe ba maman ba s'exprimer kana mbetu. Ozo comprendre ba s'exprimer ceux qui ont moniqué ozo kokate na bosana ki ba cause et ça cause mususu ça la que papa a satisfaire maman penza te ba stress
papa okozala na problème na kati ya motu na ye ozomona ke akomi na ndako azokoka kosatisfaire mama te ozomona mais soki ozokoka kosatisfaire mama te baproduit eza na kati ya centre de recherche ozomona nazopesa conseil na bapapa ke ndenge yo oyokaka sentiment wana ndenge mama mpe ayokaka sentiment botika kopesa biso parce nga mpe naza mwasi botika kopesa biso bafrigilité ya makasi parce que sentiment mpe biso mpe toyokaka yango bolingo wana mpe ezalaka na kati ya mitema na biso basi tolingaka mpe tozala na maboko ya papa asimbaka nga vraiment asimbi ngai alobeli nga maloba bien oyebi ke bapapa ebele ka banda yebisa mwasi na ye ke je t'aime jour ya libala na mbeto alobaka lisusu te non tozalaka moni mwasi ayokaka nazopesa bapapa conseil mwasi ayokaka mwasi amonaka te mwasi ayokaka eza ndenge natangeli mwasi ayokaka mwasi alingaka bakado mwasi soko oyebisika na kosombela Paris na lupango akokanga ngo alobi mobali nanga kosombela nga Paris na lupango mwasi soko oyebisika na kosombela bato ataza na fleuve te akondima ngo c'est que bapapa nazopesa bino conseil bozala vraiment na bozoka ta na bino ya kolobela biso maloba kitoko ya kokotisa biso na maboko na mbetu ya koberse biso quoi koberse biso po tozala bien oyebi biso ki mwasi olobelaka ye mikolo nyonso chérie je t'aime tu es jolie tu es belle sexe na yo eza bien ntango nakotaka tolo na yo ezalaka kuvundani nini na ngai bamaloba nyonso ya kitoko wana okomona mwasi wana ata mobali mosusu atelemisi dipa awa alobi yaka nazomemona dubai mposo bajeune fille ebele balingaka dubai soki ovoyage na dubai yaya okuta bajeune fille soki ovoyage na chine okutaka na bafille ebele nayebisi yo ata mobali moko aya alobi na kopesa olola mobimba koloba soki avandi akanisi maloba sheri na ye alobelaka ye papa na yebiso mwasi wana akokima yo te. Donc je comprends que ma parole aussi n'a qu'à Taliban les a très important. En d'ailleurs il y a sexe même l'icolo à sexe to bak sarapé maloba et to la maloba papa pe belé baloba kangote. OK. Alors pour na ba problème yo sur rose en ango à propos ya Saliba là, vous déjà adresse, vous déjà référence, vous avez déjà ezali centre de recherche par la nature, beaucoup tena maman Yvonne à ko satisfaire bino petit na ba besoin yo sur rose en ango pour ça o sengeli na mambo etali ba produit. O memango na ndaku po ebongisela yo libala but ya émission o yango wana toko tasko parti o photo sur la bombe qui na ba maman to mona rappel sur ba maman musu c'est vrai to lobil sexe c'est vrai il faut épée ça paie pour ça na kati ya libala pour que marambo ezala malamu mais likambo a solo pe lisusu maman est-ce que solo pe to ebi yango biso nsu ke ezali moko ya ba facteur ko kipe ko kimisa pe ko kata pour ça pe ko bebisa libala omoni eloko wana en tout cas félicitations. Nous avons vraiment idée à la omoni na cause mususu esalaka lelo ke mibali bazala na ba problème ya ba faiblesse na kati anda ko eza biso basi to yebaka omoni mwasi soki amoni ke soki moninga bali sepela azomona ke ndenga sa bali wana eza déjà 40 non omoni to saka na produit mo to benga katito bongisa na kati ya centre de recherche mais ozomona ke mingi nde ba jeune fille de bazo ko somba ba femme libre nde bazo ko somba cause mususu esalaka ke bapapa lelo bakima bandako eza basi mwasi sexe na ye il faut ezala moto ntango papa azokota il faut aforçaka mpe ntango azokota azoka vraiment ozo atire ye mais eza basi mususu soki eza na problème ya bainfection ozomona ke vagin na ye ezofungwa ntango ezokoma polele wana ekomi bamaimai ntango ezokoma bamaimai wana une fois papa akoti ayoki ka pio wana mbala moko alembi ozomona mbala moko alembi parce que soki mosa na problème à baclamidia au monde peut ça rappeler solo est-ce que tout ça peut na ba produit na centre de recherche pour nous sa chaleur ezala mwasi to lobi eza to na tito bongisa to na ovile ezali to na ba produit wana ezali to na jus nettoyage to za pe na jus nettoyage pour na basi au moni mwasi il faut chaque fois on nettoyer ka libumu na yo on nettoyer ka libumu na yo mwasi il fallait pas opetaka mingi. Moi, il ne faut pas oser la mingi na ba perte blanche moko kangama ezobima ovandi bonnet muto subi c'est que ce qui papa côté on dirait canon rapide ezokota na fleuve piscine oh au moins des canaux qui dans la fleuve sauf voyager na canon rapide na fleuve na mona rara ndenge dinda mama soko ke na canon moko amuke na kotanga kombo na ngote
ekenda tosalaka 5 minutes na mai ndenge ekendaka wana nde seke ndenge papa mpe akota soki papa akoti amonika bamai wana mbala moko asani alembi solo mpe mosusu ezalaka ya parfum otiaka omoni mwasi nyonso na kati ya mbeto il faut koutilize mafuta soit parfum oyo mobali na asepelaka nango soki ozoutilize biloko oyo mobali na asepelaka nango odeur wana te elembisaka mpe mobali. Pourquoi? Parce que l'homme travaille avec la tête. Tant que mobali azotravaille na mutu, une fois yoki odeur wana okomona ke mbala moko azolemba nazosekisa yo jour mosusu garçon moko alobi na bali ça fait 2 ans mais pour na satisfaire mwasi na ngai il faut na sani il faut na kanisa mwasi ya libanda. Ok, ah. Souci. Vous comprenez? C'est qu'il faut kanisa makangu na ye moko azalaka nango na ye. Tango ozo kanisa mwasi wana nde sikota mwaza na kati ya mwasi na ye wana ya monde azo satisfaire. Soki mobali akomi ko kanisa mwasi akala yo zate. Alobi na kati na iso kokoto zo kapio. Siko pose peliso mona kaza mwasi na ngai ya ndako faut na sani. Na kanisa mwasi ya libanda. OK. Vous comprenez? Ba maman bozoka ba maman ya ngone laisa bango na chela bango bateki bateki mabala. Ya ngondo zo mona ke mususu papa aza likolo na yo. Obota mwana akokana ni tata mwasi na ye ni noko na ye ni mama leki na ye akokana na makango akokana na makango. Pourquoi? Parce que tant bachaki yo zemi wana image na yo ezalaki na mbetu to image ya makango nde ezalaki yango nde nayebisaka pasi bobongisa libala toza musika te nalobi toza musika te toza tout juste na boulevard Lumumba référence na biso eza Palu soko komika na Palu okomona école Mbuku soko komika na école Mbuku wana na ba maison eza liboso wana toza wana toko bongisa libala to travaille ka lundi ti dimanche. C'est que centre de recherche to travaille ka lundi ti dimanche. Dimanche to travailler à partir de 13h. Okenda ka musala okenda ka olingi batebele ba mona yote yaka dimanche à partir de 13h oyo kotuna nga mituna nyonso na koyamba yo. Mais na semaine to travailler de 8h à 17h30. Toza wana nga moko nazo yamba. Et puis nazo pesa so mutuna mususu papa moko aye. Tozo solola na ye. Alobi na tunyanga bi papa rapport ya suko sala ki mukoloni. Azo ya libanda ou ya kati. Nali papa naziyo. Abandi ko seka lobi mama Yvonne na ye awa parce que nazo swana mwasi na nga ya ndako. Ya ndako soki na taliye ka boy na bandi rapport 2 minutes ezebele. Mais ya libanda nazo pesa 10 minutes, nazo beta 10 minutes. Ba maman, omoni makambo mususu bino bokoza peut-être bozo pesa mibali na bino faute. Mibali bazo kima. Pourquoi? Parce que oyebi ko bongisa internet na yote. Na lobi toza musika te toza tout juste. Kaka na Palu ka na boulevard Lumumba avant okoma na sorte de mouton ya de bonhomme. Okomika na siège à Palu wana na école Mbuku ba maison eza liboso wana to travaille ka lundi ti dimanche. Toza wana poto bongisa libali. Et cause la papa aza likolo na yo. Yo kanisa azo sepelisa yo. Nzoka abendi bilili ya mado. Ozomona azobenda bilili ya mado alobi mado azalaka moto mado azalaka munoko solote munoko na yo ndire miliki moko boye parce que eza mobali mususu ayebisa mwasi na ya lobi na yebite sexe na yo soki bacha moto na kati garçon moko bala fille moko likolo ya sexe autant di fille moi za kitoko te mais abala ye ka likolo ya sexe. C'est que tant ozo passer na ye rapport azomi mona ka likolo tala moni mibali ndenge bazabo mibali bazaka bana mike bongisa kaka internet na yo jeune fille oningo kota libala yako kutana ngai toza ka na siège à Palu awa na école Mbuku na boulevard Lumumba toza wana lundi ti dimanche na za wana avant okota libala yaka na peso ba technique nini okokanga mobali wana kwa kende libanda bakanga mobali na kisi te na sexe ya na yebiso ko bongisa internet na yo bien mobile ko bimate azataza na musala connexion royo mwasi nga zo solana na po yebi kuna tala pala mibali ba kome ba mibali kofi ayembi alobi batika ka libele te ba pema bazongela siko yo libele mobali asimba libele solo acha lolemo na munoko solo akende côté ya sexe solo suki solo finalement okolembisa ye abanda ko benda bilili ya mado abanda ko bentala eza yo zo mona ke ozana mobali atali kolona yo azo sepela na mado
azosepela na mado botika baje wana boya kosomba tito bongisa nalobi boya kosomba tito bongisa boya kosomba ville boya kosomba jus nettoyage mpona tolobela jus nettoyage jus nettoyage mingi tout le monde a jeune fille to commencer la mingi ba jus nettoyage pas ba jus nettoyage mais ba produit la vente beaucoup plus ezali ya médecine moderne tout le monde entend ça dans la pharmacie alors que ba produit ezali naturel les ara très efficace ba jus na yo wana c'est purement naturel parce que c'est un centre de recherche naturel maman Yvonne est-ce que c'est la biso penza mabala au moins na kati ya centre de recherche na lobaka mingi te bapapa ebele bayaka bamonaka soki papa azobela te amonika peut-être mwa faiblesse tosala produit moko tozobenga force plus tosombi na purge topesi yo pomade ofele nalobi tosali produit moko force plus tosali purge topesi pomade ofele wana nayebi ke tobongisi libala epa bapapa mibali ebasi tosali ti tosali tito bongisa tozana au ville tozana jus nettoyage mingi bato bazomela yango mingi baza mibali et baza basi il faut ban nettoyer vraiment ligo moi ce qui moi ça na problème à constipation tant mobile azokota akoti ba salité wana ezo déranger ye mobile peso ka na problème ya constipation basi eza pe pona ba mama oba na problème ya makolo pona mukongo tosali yango mais pona mibali tosala force plus purge topesi pomade ofele pourquoi pomade ofele soki anisi ya mobali eza kofungwama omoneka kobanda kopente mingi même si le plan sexuel c'est zéro force plus eza produit moko très bien pona kopesa force na mobali oyo aza na problème ya diabète te oza na ba infection chronique te oza na problème ya varicocèle te o amela bimela te o aza na carence ya ba hormone te so oza na ba fatigue moko ozomona ke ba faiblesse ba éjaculation précoce moko ya ba hémorroïde so oza na problème ya hémorroïde o moni na ngai ebimaka anisi na ngai eza polele mokongo pasi okosomba force plus osombi purge topesi yo pomade ofele okobongisa libala en tout cas na centre de recherche na lobaka mpona kobongisa libala naza wana voilà rappelez biso sous adresse peut-être eza na bato bazwi biso siko bazwi biso na katikati banumero na biso ezali affiché na se ya baécran na bino bokoki kobenga biso pendant l'émission sikasiko to mpe bokoki kobenga biso soit après l'émission ou bien pendant la journée tokopesa bino lisusu baadresse tokorapele bino lisusu adresse mais maman Yvonne meka lisusu korapele mwa moke adresse adresse na biso mpona kozwa biso toza tout juste na siège ya palu na boulevard Lumumba soki oza likolo balemba baipel banini oleki pont matete avant okoma na sorte de mouton ya de bonhomme okomona siège ya palu parti ya palu wana eyebani soki okomi kaka na palu okomona école mbuku na bamaison oyo eza liboso ya école mbuku wana nde place tozali oza na tiangu leka sorte de mouton koma na chele ya de bonhomme mata koma kaka na palu soki okomi kaka na palu okomona école mbuku école moko en étage bamaison oyo eza liboso wana omona bakomi centre de recherche et de traitement de maladies par la nature nayebi ke bacentre de recherche ekoma nango ebele banda bayoka centre de recherche et de traitement de maladies par la nature ya biso eza na bâtiment ya école mbuku totravaillaka lundi ti dimanche lundi ti samedi de 8h à 17h dimanche à partir ya 13h oningo kutana na ngai tosolo makambo ya libala yaka dimanche à partir à 13h naza wana yaka pe lundi ti samedi de 8h à 17h je suis là na yambaka nga moko papa Raphaël pe azali tokoyamba bino tokobongisa libala tokotraite pe ba maladie mosusu oyo ezotungisa nzoto eza na couple mosusu pe koza ezotala biso elobi biso monoko tosokolaka biso nyonso tosalaka mais mauvaise haleine esilaka te par là on peut comprendre que les gens ba malade muso ezaka kati na biso o ezali privé mais o eyaka kobebisela biso libala lokola neti estomac
et provoquera pas ba odeur. Mais est-ce que vous soignez oui, tous on a des produits très bien. Ce qui moi odeur beaucoup ebimaka. Tous on a des produits to kopé ce produit wana ou bani kosokolo nango munoko mususu ya kolia et puis esili o kuma vraiment bien. Likambo solo net na se net na munoko. En tout cas tous on a des produits o ezo sala. Ah weza to bongisa libala. To bongisa libala to bongisa kana nyoso. Oui. Tout le banini kasi pour na ba poto kende to comme déjà na suka je crois que oui ils allaient soit question à suka ce qui me soucie roya tout le bilan ke ba maman en ce qui concerne la perte blanche to kuta na ba CB na mabala ndete o karabiba les belé ba se plaignaka que moi si azana ba perte blanche exagéré et puis azana ba maman musu ba olanda biso na ngongo ba perte blanche ezo za la exagéré aibita suka na ngo wapi asokola ngo ndenge nini abenda ngo na nini mais est-ce que na centre de recherche côté wana bakope kozwa solution ya ba perte blanche na bango parce que et généralement kasi mibali pe bomaka libala. Oui, et bomaka libala vraiment moni bimisa pangusa na elebisaka mobali. Na otaki koloba ke eza mwasi mususu aza lokola boulevard kutute. Eza lokola fleuve. Ce qui mobali akoti mbala moko ye wana vert. Omoni ce qui mwasi aza na problème ya ba infection chronique. Infection chez l'homme et dans la testicule. Chez la femme et dans la kachaba ovaire. Au comme la antibiotique mususu mais infection esilité. Tangu ba maiwana evani na kachaba ovaire au monde que ego banda ko bimezo pesa so. Le loba na basi ebele ba misalisa ba opération ya ba kyste. On a na kyste ça une opération or eza kyste te eza kyste oyo fonctionnalité eza ba kyste fonctionnel ou eza causé par des infections eza ba mai moko ekangama na kati ya ba ovaire na ye eza ka ba antibiotique bo esali ni ebimisi yango nyonso ba mai ne bimaka pena mwa solo moko boy soki mo ça na problème ya ba infection e banda bimisa ba mai wana mususu il faut kolumbaka solo eza mususu elumbaka solo nesi ya ba mbisi mbisi ya mai solo wana mususu eza ba perte blanche mususu eza bima lokola ba fulufulu échanger couleur mususu eza bima neti ekangama boye ekangama ntango ozobimisa yango eza ya kokangama neti na mwa odeur yango nde nalobaka bana basi ebele oyebi bayaka nde nautaki koloba ke mwasi azomona soki asa abali esi esili ayebi kobongisa libala te omoni pangwisa bimi omoni papa soki eza déjà na mouvement na ye tika asala rapport sexuel asilisa mais okomona ka pangwisa muke pangwisa na muke moni bana moko alembi abaye yo lobi omona soki bozana ba fiancé omona kimi yo alobi afi yango pe abayisa kangai mais na kati ya libala akokende kolukelo mwasi moko boye po azaka pangwisa te na kati ya centre de recherche te toza na solution soki papa ozolanda biso omoni ke mwasi na yo azalaka bimisa pangwisa badra chaque fois ce qui va passer rapport il faut que badra yebe parce que n'est pas bien ozo lembisa mobali pas zo baye yo yaka na kati centre de recherche toza na produit très efficace ou ekosala ke moni c'est que ça mobali il faut ezala et ya moi c'est que ça moi il faut ezala nettement col c'est que tant ozo kota mobali abwaki azo continuer kaka abwaki neti garçon moko il sait que maman Yvonne c'est est-ce que ezalaka ceux qui oza na kati ya mwasi ou éjaculer mais ozolemba te oui eza mwasi oyo abombi internet na ye très bien c'est que papa ça dit 10 minutes abwaki mais azo continuer kaka abwaki beaucoup ça la 45 minutes azolemba te pourquoi parce que sexe ya mwasi eza bien eza moi qui c'est que eza bien nazo yeba ndeni ya kolobela ngote c'est que une fois papa zokota yo ozobenda ye ozomona moyen pe abima ezate mais yo maman ce qui papa koti mouvement muke abimi ce n'est pas bien toza na ba produit ekosala ke ce qui mobali akoti ti ye moko lobi ke na lembi abwaki yo pe lobi olembi c'est ça un vrai rapport les rapport à muke pangisa wana les rapport à bien il faut na sexe na yo ezala mo col ezala ekangama ezala goût quoi nde na kolo voilà ezala goût kaka bongo nde na rythme wana tokobongisa mabala na biso donc tozalaka wana tokutanaka na bino mokolo na mardi mokolo jeudi mokolo samedi
puis à dimanche à partir il y a 0h30 pour nakobongisa mabala na biso. C'est vrai que tokoka kobongisa libala mobimba te na mokolo moko tokosilisa ngo te en 30-45 minutes et c'est ngaka bolanda émission parce que chaque jour plus bozolanda biso plus bokoyeba ndenge nini bokosala mpona kobongisa bamabala na bino. Mais surtout eza na bandeko mosusu mama Yvonne akolanda biso aza na baproblème mais po azwa numéro abenga azoyoka soni po aya na adresse azoyoka soni pendant que yo ozoyoka soni pendant que yo ozozela libala na mpe malembe eza kokufa. Tika mama Yvonne na centre de recherche avec des produits naturels et bongisela yo oya yo libala toyebi yango biso que nyonso tu oyo ezali naturel ezalaka na inconvénient te plutôt baproduit artificiel nde ezalaka na inconvénient yaka epa mama Yvonne obongisa oya yo libala. Je crois que mama Yvonne tokomi déjà na suka. Est-ce que liloba kobakisa na batelespectateur na biso po topesa bango rendez-vous prochainement ezali nazoyebisa bato bazolanda biso ke baproduit ezali toza na force plus purge na pomade ofele mpona bafaiblesse sexuelle mpona baéjaculation précoce oza na problème ya hémorroïde esilaka te mokongo passe mo nde bacameraman na biso batelemi boye bazoétouffe veine wana mpo makile sokile bien evimbaka esalaka mpasi tosala produit moko très bien force plus na purge topesi pomade ofele yaka tobongisa libala à part kobongisa libala toza na ba maladie mosusu tosalaka toza na problème ya prostatite yaka tozosala oyo bato babengaka prostate toza na problème ya gastrite toza na problème ya myome toza na problème bayebiso toza na problème ya varicocèle toza na problème ya barein ata bayebiso yo ke oza na incapacité ya kotia mwasi zéri oza na problème ya azospermie yaka toza na baproduit tokomultiplie bahormone na yo oza na problème ya hernie oyaka parce que hernie peut provoquer mpe bafaiblesse chez l'homme yaka toza na baproduit vraiment tozotraite problème ya barègle douloureuse toza nango tozotraite bamaladie incurable biso tolingaka batémoignage te tolingaka maladie moko azala témoignage. Par exemple, le code traité peut-être excellence Charles Moutamout parce qu'il y a un espace au soigner, c'est un témoignage. Il faut garder dignité na petit exemple. Dans le but que na soigner na plus quelques exemples. C'est que pas na biso to pesa ba témoignage ya mabe te. Donc vous préférez cacher l'image. Oui, mutu ye moko aye. Parce que ba tebele ba tuna ka biso et pas na bino ba témoignage ezate. Biso témoignage na biso eza moto parce que toyambaka mingi bato oya bato en valeur bato bayebi komo pesa respect ma tante nazo ebisa yo moni bato balekaka ba témoignage eza témoignage ba pesi moto bon moto pesi témoignage je mona vani na télévision na moni fille garçon moko azo pesa témoignage na centre moko alobi oh na yaki na centre ana zaki na problème ya myome après ba traiter nga myome na yo kibie mwana mobala kozo myome ko vanda wapi azana matrice azana batron wazana nino moni keza ba pesa bangombo na lingi yo moko tozolanda biso problème nyonso za nango ya libala problème nyonso za nango ya santé yaka toza musika te toza juste na boulevard Lumumba référence na biso eza Serge Palu toza na bâtiment ya école Mbuku bakomi centre de recherche et de traitement de maladies par la nature tozo yamba chaque jour lundi ti dimanche koyoka soni te yaka tobongisa libala mama yaka tobongisa libala papa yaka tobongisa libala jeune fille olingo kota libala yaka dimanche nazalaka dispo à partir de 13h ti 17h lundi ti samedi de 8h à 17h yaka chaque jour lundi ti dimanche je suis là jeune fille olingo kota libala jeune garçon olingo kota libala soit d'abord lati mesurer d'abord sexe na yo ceux qui ont mesuré moins de 15 il y a un centre de recherche qui a un produit et comme 17, et comme 16, 17 pour satisfaire moi sinayo. Yo jeune fille ba perte blanche na yo ezolumba solo. Avant ko talibala okende ko kimisa mobile nanu ko talibala okomi papa za likolo na yo akomi ko kanisa ba makango libanda. Yaka obongisa libala tozana ba produit o ekosala ke sexe na yo ekangama. Pourquoi matala il faut du jour au jour tant que papa zoya il faut forcer rapper après elle dit oh de l'eau comme une dingue abeta rapper porte non yo lokola en tout cas boulevard ko to batia ba séparateur hein batia ngo quand même yo za nini fleuve saut de mouton tes fleuves saut de mouton tes fleuves na mai oyebi nazo peso exemple moko omoni ceux qui osu lokolo oteneti na moi mai ya kalamu salité wana zote sala ndenge
ça la quelle makasi ça la quelle siko eza papa maman nazo ebisa yo nde papa balobaka eza eloko mo papa moko ayebisa ki balobi te mais ba bien non papa moko ayebisa nga lobi mama Yvonne mo soko zi lokolo tie na mai kala masali to yoka ngam na yoka kanzoto ma bineti na rond point place to ki vous les beti o tie lokolo place moko ma be mo ndenge nzoto esala alobi nde na yoka kamwasi na ngai c'est ce qui n'a pénétré boye na yoka kanzoto na ngam moko ekomi pio ekomi mabe siko il faut na benda makanisi ata yo moko yo pe jeune garçon ngo kota libala papa peta la sexe na yo e koza yo za likolo ya mwasi nzoka mwasi azobenda bilili ya mwana matete azobenda bilili ya mwana kitamo azobenda bilili ya mwana ya cham alobi abanda kosala ngabia za kina sexe mulai mu mi o mobali nango na yekubali c'est que yo za likolo ya mwasi mais mwasi azobenda bilili ya libanda ke baka na yo yaka na kati ya centre de recherche ya kobongisa libala nde evandisa papa na mama balingana bakosote vie eza libala vie eza rapport sexuel bakosote eza mbongo te tango otala tango bosanganaka wana mama aza na sentiment papa aza na sentiment bobe monaka wana na lola c'est que lola eza ka sexe mama Yvonne aza wana kota lola na mama Yvonne tobongisa libala chaque mardi vendredi samedi na dimanche à partir ya 0h30 bongisa oyayo libala zwa oyayo ba stratégie somba oyayo ba produit profiter na oyayo ba conseil pour obongisa oyayo libala tant papa boya simba yo omituna raté papa simba nani tant mama lingaka papa o simba ete omituna raté nani asimba papa to bongisa oya biso libala ekoza eloko moko ya malamu à travers cette émission. Alors l'adresse est komami bongo sous vos écrans et puis avec le numéro qui est affiché là. Bobenga, centre de recherche des produits naturels. À partir de la numéro wana, beaucoup de maman Yvonne, yemuro na téléphone. À repérer Sabino va conseil pas côté que la bino va produire. Attends, côté papa Raphaël, ça ne dérange pas. Attends, côté papa Raphaël, la zappe cherche na katia centre de recherche. Voilà, bah repérer Sabino va produire ko bon c'est la bino oyabino mabala. Alors émission oesuki a toute cabine na bilengi. Pour la question mususu topé maramu mususu akosola to solo li yango bongo na émission ekoya. Délégué Piston Man. Yakadina Nadit.